Mama Yasikeye Starly News TV. Starly News TV. Abo Kutande. Live show. Culture générale et poids. Politique ya mboka. Mama. Ya kolobezalaka ya on azongi la bino. Namona ki makamu ya ba Hans Luzolo, ba comédien na biso, bandeko na biso ba salle la biso ba théâtre ba sexa biso. Hans Luzolo, Mama Epela, ya Jolie Kalunga, Mama Kalunga, et puis Mama Kalunga, Hans Luzolo, Mama Epela. On dirait que Mike la Duchesse a côté moi mouké par rapport ya Mastanae Hans Luzolo. La famille bokomelenga inefsebino moito solana nous mwana saba direct wana exact parce que naza libanda mais nazonga depuis hier donc toko ko solo la sujet wana bobi abiso sala ba analyse propre analyse respect gentil partagez-les moi le direct et au salanga bien Dembo Philomena Nzambe akosalela yo ya mingi naza na témoignage sur les enfants orphelins d'Afrique merci beaucoup voilà. Donc voilà naza awa to solo la to sala ba analyse moi mukie parce que nga sala ba analyse nyo sote na sala ka analyse oyo ko sunga na tala ka makam nini oyo batu bazoloba nini oyo zo se passer na réseaux sociaux oyo ko bebisa pe ko bongisa parce que makamu ya Hans Luzolo na Mama Kalunga ezaki makamu ya mukie mais ekomi munene po etoucher tina mwana na kati. Voilà, bana mwana akoti na kati. La famille pona ba o ba ebité. Voilà. Merci beaucoup d'Eric Mouteba. Bon partager lenga direct bo ebi ke a page eza ya roninga. Voilà, la famille. Bon partager lenga direct si ya moyen soki bo partager te moyen to continuer et kozalate. Parce que direct eza déjà bougé. Bon partagez, mettez beaucoup de cœur et les j'aime s'il vous plaît. Olga la première dame, merci beaucoup. La famille, tozo sola boy. Au moins la vie, on a la lobaka. J'espère que vous allez bien. Voilà, la famille, la vie, hein. Et loko lingi ba sala ote, ko sala muningati. Au moins makambo e comme la kabatu, to tirara leçon nango. Au moins li kamsore comme les voisine na yo. Il y a place aux ali, il faut tirer les sons. Il faut pas que l'obake o e kombelienge e komelangate. Ngana zaka très prudente, ngana kipaka batute, ngana koto ya kabatute, ngana zana makambo batute. Non. Likambutango e komelaka mutu. Et tout n'a raté que na kota pa ya mutoyo, yo zalaka fille de caractère, yo zalaka garçon moko se respectaka. Mutu sora bien pota yo bêtise. A poto bêtise. Mutu soka bi ozala cible na e alandela yo atanga la vôtre ndena vanzi boye ezape na batu misusu o batala ka balandelaka mukoka esprit na bango ko simba te bakotake ngai. Dans la vie il faut pas ko bebisaka mitema batu ezala batu misusu yo kanisi okola osali moi je moko contre ye olobi ke a esili nango na sengi yo pardon mais mutu wana sika kei abosani yango te. Batu misu bazaka facile pour ba bossa na likamu. Yango kolingaka kolezaka batu te. Soko zo leze mutu. Ah, le marabout botiga no biloko oko. Hein? Ah, non ça ndé. Il faut jamais, il faut que ça la tout, il faut qu'on évite qu'on leze batu ezalaka malamu te. Batu misusu bazalaka facile pour na obossa na likamu. Au moins, au salaire qui moutulikamou, il y a cela 3 ans, il y a cela 2 ans. Yo kaiso kwa esila. Nzoka mutuwana akanga yo na motema. Batu misu balinga ba bebisa ba réputation na bangote. Batu misu balinga ba salir bangote. Il faut faire attention, Loulou Béatrice et Monde, je salue ta présence. Espérato Maya, bonsoir. Il faut faire Laura Souhaite, Bibi, coucou à toi ma chérie d'amour. Tonton Blaise et Baston, bonsoir à toi aussi. Promesse la grâce, bonsoir. La famille.
likambo ekomi oyo ya mama Kalunga ba epela moto ba soki ba Mike la Duchesse ekokocha tina mwana ya Mike la Duchesse ya Hans Luzolo la famille tozala boyebi la vôtre azalaka au milieu du village na umela te na eka kosola po bokomi mingi bobengi mingi na WhatsApp miss de miss kota yako analyser likambo oyo mama yako solola na esa bino nazaki na vacances moyena kota ba makambo ezalaki te mais awa na zongi Londres donc na esiko to solola ngo la famille et loko lingi basala yo te kosala muninga te oyo ekomeli mutu yozwa leçon parce que oyebi te lobe loko nini ekokomela yo bato misu baza facile te soki obebisi motema na ye oleze ye yo kanisi okwa esili bongo ya un jour 40e jour année 100 ans akozongela yo il faut faire beaucoup d'attention bato ebele tokomi na esprit moto bato ebele mitema na bango ezaka différemment nga na vivaka ndenge mususu ngo kosenga nga pardon kosenga excuse na pardonner o mais ndeko mususu ako pardonner facilement te yango il faut toujours ko éviter ba bêtise ko éviter ko pesaka mutu passe et surtout mutu oyo azade na mwana na ye azana bana na ye ko mona que bon na betemelo isolongo ezaki ndeni poto ke musika te likambo oyo ya Hans Luzolo comédien na biso ndeko na biso mobali noko bana Hans Luzolo bazalaka na basele yo na ba Feli Tigre bazaki na basele yo na bandeko na biso Feli Tigre ndenge na yo kipa Hans Luzolo bazalaki ensemble et puis Hans Luzolo aye koluka kosala moi joke o biso to ba en anglais asali moi comédie mo genre kolobake mama Kalunga azaki to côté. Ok? Aza kitoko te mais yepe asatanda ite ke kobima na réseaux sociaux. Mais ti ebimi e panzana ayebi yango te donc bato bazaki na bango ezalaki bango wana. Et ko sala que un an, likambo ça date de un an passé. Et ça date déjà de un an passé. Et tango elekami bongo mama Kalunga asepelaki nango ti. Mama Kalunga azalaki contente te koyoka ke Hans Luzolo afinga yeke azaki to côté. Et ko sala ke Hans Luzolo alobi na part na ye asexcusaki que ndenge alezaki sœur na ye Kalunga. OK? Sikoyo tangu ya lobi bongo to stopper na place ya Hans. To ye sikoyo pa ya mama Kalunga, joli Kalunga. Nathalie interview moko mama Kalunga lobi c'est pas la première fois Hans a finganga. Et ça déjà 2-3 fois déjà a finganga. Nazalaka na ba dossier na chango à côté. Pour un jour, ba journaliste a tourné, chroniqueur a tourné. Et bongo yo olimbi sakate. Alors bi tena limbi saka. Mais ce qui mutazo finganga et comme koleka, c'est que fona chango na mupandi. Pour un jour to rokene nango et pas il y a l'état. Bon landi li solo. Mama Kalunga lobaki eza première fois te. Mais en sta part na lobi eza première fois. Mama Kalunga eza première fois te, eza deuxième fois te, eza troisième fois ou quatrième même. Enregistrant nyonso a bomba yango de côté un jour. A komemango na l'état po ba samba po na yango la famille. Et ko sala ke tango ya lobi bongo après ayeko bakisa que soki bo partager lenga et ko salanga bien makasi parce que direct oyo et Facebook na biso boyebi ke eza signalé donc il faut Facebook a senti que toza toujours bochelanga ba cœur Fernando I bochelanga ba cœur s'il vous plaît et ko salanga bien mettez le cœur bandeko boza na fenêtre bokota la votre chela kabino ba kiti wana po bo vanda awa biso zéro beti to sala juste ba analyse. Vraiment, il y a bien ma case. Alobi, sous mama Kalunga alobi, que yende nga zawana Kalunga, akokana na mwana ya Hans Luzolo. Mwana mettez beaucoup le cœur. Tentative, mettez beaucoup le cœur. Tentative à Nini, parce que je suis à la maison, ma connexion est très stable. Maintenant, la tentative là, c'est quoi ça? Non, ngana koti makambo te. Babi na yo pe joli boye koti buzoba mais eza niveau na yo te. C'est vrai eza niveau na ngai te. Ya yoka c'est vrai eza niveau na ngai te mais eza makambo oyo ezo bebisa
mitema ya ba fan na bango et nga pe naza moko ya ba fan na bango sikoyo par rapport à connaissance na par rapport à compréhension nga sikoyo na tiraka leçon na likamoko soki na yoki na moni ke ekoki ko baby sa fanatique entel ekoki kokocha poison ekoki kokocha rancune ekoki kokocha haine parce que makambo yozomona ngo mukie mais entre bango ekokotisa lisusu poison lisusu makasi haine ekomata lisusu makasi et tokoyoka ba dégâts après tokoyoka ba dégâts après ekokoma mama Olive kotelanga likambo oyo ekokoma ba diaspora botala likambo biso ba oyo les mama Kalunga rozwa problème tokoyoka passe parce que moi j'aime bien Jolie Kalunga. J'aime bien Maman Epela. J'aime bien Hans Luzolo. Nenga sala ba comédie na ba grignotage et c'est qui ça nga. De temps en temps natala ka bango. Vous comprenez? Tous les réseaux sociaux. Na quotité mais il faut qu'on éclaircir un peu. Je serai vraiment na rosa au milieu du village, mais to remeka ko solo là. Et loko esu epesinga passe na makambo nyonso bokotisi mwana ya Hans Luzolo. Mwana oyaza innocente. Mais bakotisi na ndenge nini. Bolanda analyse tellement gentil, analyse moko propre, to fingate mais bo pesa ba avis na bino na commentaire s'il vous plaît. To continuer. Voilà la famille. Tango Hans afingaki Mama Kalunga. Tango alobaki pona Mama Kalunga et les aki Mama Kalunga bazaki na musicien na biso babengaka Seleo na Feli Tigre na yoki yango pa Hans Luzolo na YouTube na ye et tango avant na loba il faut na ba makamna loba et na kota ki na talaki parce que nga kota bloka batu nyonso te so ina koti parce que batu babenga mingi et nga mo pe na fani ya batu wana ya théâtre. OK, totala ba théâtre biso nyonso. Voilà. Et ko sala que l'air ba vanaki ba nyonso c'est le yo Feli Tigre. Voilà. Tant ba lobani yé en salobi ke Mama Kalunga zalaka kitoko te. Il y a cela ça date de 1 an passé. Et l'air alobaki bongo a s'attendait que ma réseaux sociaux et tant we bimi na réseaux sociaux akamwa ki yango makasi ay ko senga grande sœur naye ben excuse. Ndenge tolobaka okoko senga mutu excuse boye. Oui, Laura souhaite oko senga mutu excuse boye, toko senga mutu pardon, mais na motema mutu akangi yo. Yango nazo pesa osiko biso to tira leçon par rapport à problème, par rapport à makamsu ke na réseaux sociaux. Par rapport à makamsu e komeli la votre miss de miss. Awa siko place na benda batu matoi. To kanisate ke soko sali muninga mabe wana soki osengi pardon et koleka mbala moko. Zalaka na habitude à retourner la langue plusieurs fois avant de dire quelque chose. Et surtout soko za déjà mutu o oyebana, il faut faire beaucoup d'attention parce que eza maloba msusu o tolobaka, mutu aza na facilité à ko capter azwaka kawana akoma kosala ngo bes, akoma kosala ngo nenge toloba matière ekota. Et ça qui a Jolie Kalunga qui to côté Maman Kalunga ça qui est bien té alimbisa qui mais c'est comme si on dirait azaki nango parce que Maman Kalunga na part na epe natala qui na nyango natali émission azolo baké c'est pas la première fois et ça 3e fois déjà et a bomba yango biela a chango na USB na ye mukolo kaka akomona soki ndenge nini akomemango epaya na justice. Vous comprenez? Donc, mouto bandi problème oyo, to zala vraiment ba analyste ya bien la famille, et ça, notre frère que j'aime bien, Hans Luzolo, ok? À part ça, to boy kokota na ba kati na bango te parce que ndenge ba vanda wana, ba zala ka na moi ba problème na bango entre bango. Place ba tu ba vandi ya toujours de problème, boyebi makabonde ezalaka. Biso to lo baka automoni, mais kati nango bango moko ba yebi makamunini o erenyaka entre bango. Ya makasi yo ba jalousie ba mbasu ba poison makamutula toyebi yango te me bango ba yebi mais nous on fait juste analyse tango eko sala bongo eloko siko Mama epela moto ya kotindenge nini la famille epela moto aleki na émission ndenge ka ba tuna rabiso ba question oui asengi déjà pardon oui Kalunga pe afinga sai kala mais asenga ki pardon.
Kalunga finga ki sai pe na mwasi ya sai mais asenga ki pardon yango tozolo ba bokeba na ba pardon na bino ba mbangu po batu misu ba bomba batu na mitema yo zo finga mwasi ya mutu yo zo finga mobala mutu yo kanisi mutu ana ko pardonner o kaka boye bino batu bofinga ka batu boyaka bofinga ka basi ya batu pour rien comme ça boyaka bofinga mibala batu pour rien comme ça boyeba ke okope yango. Oui, au Copéango, bah, tout ça, les sarabongote. Tous doit tout tirer les sons, hein, parce que nous tous là, tous ça, bah, humains. Tous ça, là, kabatu mabe. Si quand on te bah, tout éviter, parce que bah, tout bah, comme bah, nerf est comme tendu. Bah, nerf n'a biso est comme tendu. Bah, comme derrière, bah, ton esprit, bah, mi thème. Oui. Donc, on ça, la moutou mabe, donc, il faut ça, la mopenda, que, yeba, que lobby, karma existe, et qu'on zonge la yo. Voilà. La famille, baye kotuna Joli Kalunga na émission. Baye kotuna Kalunga na émission que là assis sur le babongo alobi babi mais ya mama Kalunga bi au moins te moi na ans nangai to kokana. Au moins ya jalou ya mama Joli Kalunga a beti massas. Bon, masasi wana tangwa beti yango, il faut pas me dire que abeti masasi wana na ndenge moko bosuka ndeni. Pour ceux qui en salobi que mama Kalunga aza mwasi ya mabe, aza kitoko te. Donc mama Kalunga bi c'est que son aza kitoko te, c'est que mwana ya ans tokokana bilongi, c'est que aza lokola nga. Mais abimisi na munoko na ye te ke mwana aza kitoko te. Alobi ka ke mwana wana akokani nanga. Donc, si ko bato onde ba finga ki, bango si ko lokwa ba finga ke Kalunga za kitoko te, bango si ko place baza ba comprendre ke tango alobi makambo mwana, c'est que azolo ba ke mwana pas za kitoko te. Mais na munoko kwa Kalunga abimisi te ke mwana aza kitoko te. Mais lokola mama Kalunga aza mutu maloba, aza mutu abeta ka ba prise, atika ka pena makambo somo, yango abeti tango lancer papa na biso. Papa Hans Luzolo a koki angote a comprendre que na finga ki le karma existe et zongelinga back. OK? Mais maman Kalunga bibisi na mnonete ke mwana za mabe. De toutes les façons, mwana na kati makam na bino boko koti sambana te. Parce que bana baza rien à voir na ba bêtises onyoso bino bozo sala. Bana baza rien à voir. Mais na olo bakaka ndenge maman Kalunga alobi. Na ko zongela bino Kalunga. Et comme ça là que batu bazu place wana c'est que yo za mabe c'est que en sa fingio mabe c'est que moi na pe aza mabe mabimission na muno côté alobi yango na ndenga mukolo moi to juger te ke alobaki kaka bongo ezate. Et comme ça là que maman epela aleki na télé aleki na ba chroniqueur batuniye makamu o et s'est passé ya ye nanyo ans mama Kalunga nenga lobi ke mwana ya ans Luzolo akokana na ye Kalunga. Est-ce que omoni yango ndenge nini po ye afinga ki ans aza kitoko te ale epela moto alobi ke mais omoni te ke ans na mama Kalunga na mwana ans bakokani kasi yene mtalobai ke ansa zama mama Kalunga zama be c'est que mwana na ye na Kalunga ndenge bakokani wana c'est que baza batata mwasi kasi apesa ye ndoi te apesa ye ndoi ye mama epela lobi na par na ye ayaki kaka juste po apesa conseil ke bafinga ka basi te. Donc yo lokolo fingi Kalunga tala siko Kalunga lobi ke mwana na ye akokani na mwana na yo. Toye sikoyo kozonga après lisusu eko continuer lisusu Hans Luzolo a sepeli na réaction wana te. Hans a sepeli na réaction wana te. Hans a sepeli na réaction ya mame pelate. Yango bomoni Hans tango ba moni ke mwana yo siko ba konti mwana na kati yo conseil oyo yo ko pesa eza lokola oyesu ko tumbola eloko moko elala kinango ale asi siko pe apesi pe matière abandi pe ko gangela siko mame pe babandi ko bimisa siko bakati
Yo epela toilette ni na malonga o yo aussi okota na vie na yo. Yo epela oza mutu ya mungwa. Yo epela nana ebite ka yo liaka mungwa te. Po omliaka deja mungwa ya basi. Mais na moto boy oliaka mungwa te. Alobi ebele o akoyi koloba. E mama epela moto. Yepe avandi te. Place nyonso azokende akomi siko ko développer, ko décortiquer, ko lobela siko affaire ango. Donc elongwe mama Kalunga avandi na ye. Mama Kalunga avandi na ye. Atiki makambo ango, mais mama epela aye ko relever ango. Mama epela lobi soki aye ko tombola lisolo ango, c'est parce que afingi ba mama eza respecté, eza dignité. Yango aye ko lobela yango. Mais siko la famille tokende to zonga. Ye mama epela kote mususu abandi pe kofinga ans luzolo. Abandi koloba ozama boye ozaboye ovanda pe na komini nini outa wapi osalabwe donc mama Kalunga abeti masasa abeti ba main libre yake na ye. Donc je dépose ça ici. Donc na tiki yango ndenga na yako tiki la bino ba vidéo nanga na ba ke na tiki yango je dépose ça ici. Donc c'est à vous yako pesa banalise yako sala ba commentaire. Donc il y a joli Kalunga donc masasi kalikile tiré. Masasi kalikile tiré. Donc mama Kalunga donc yo munoko na yo ya théâtre et yeti na ba interview. Au moni tiko ba retomber, au moni tiko place zobo mamukili. Bon, na ezongi sous place à Ans. Ans a telemi pona oloba boye. Ke bokoki ko toucher na mwasi na yete parce que mama epela komi pe kolobela pona mwasi ya Ans. Que moi c'est Ans mutabala Ans. Moi c'est Ans kutu mutalinga Ans. Mettez beaucoup le cœur et les j'aime, non? Le cœur et les j'aime la famille. Isabelle Rita, le cœur et les j'aime la famille. Le cœur et le j'aime la famille. Eh, bah cœur, bah j'aime, je vois pas. Et le cœur et les j'aime, s'il vous plaît, la famille de Miss. Le cœur et les j'aime, pardon. Direct Nabiso Naza Posa, Facebook azongi sanga nanu, Facebook azongi sanga nanu na ligne. Naza so bomoni ba vidéo nanga ezo za la susu na ba view ebelete c'est parce que Facebook a kanginga ya bloquer ngai. Facebook nga mwana na o depuis okanganga ou bloquanga ti lelo na e barata mu koloni no kofongola ngai soute. C'est parce que j'aime la famille de Miss yango moni nazaka kozonga sur les réseaux sociaux. Sinon ndela sina tika ki banda kala. Facebook, je suis pas ton ami, faut me respecter Voilà, la famille bino kuna bozo tia ba commentaire ya ndenge bino boloba, ngai nazoloba pe na ndenge nga na yebi na analyse na nga ndenge to salaka. La famille eko sala que epe Ans Luzolo atomboki. Ans alobi ke yo mama epela. Ndenge nino koma ko simba mwasi nanga. Makamna biso ya bata ba théâtre. Eza etika la kaka biso na biso ndenge osimbi na mwana nga na mwasi nanga na linga abasimba mwana nga te na mwasi nanga yango atelemi po loba. C'est vrai que papa Ans, c'est vrai que notre comédien, notre artiste Ans Luzolo tolinga ka o mingi mais omoni soki nga ko pesa bino conseil na ebi ke boa bat boyo kaka pe o komela bino direct oyo parce que na kati na bino wana na zape na bayanga. Voilà, na ba toto solana bango bien makasi. Ba sila bisalu, ba Ursul Pechanga, sai fiston sai beau frère de moi ya kati, ya nyonso. Alanda ba direct na ngai sanga landa nga. Donc otalango. Et sobe la vie sobe ya nga moko ya palais. Donc vide loin, ba beau frère na nga penza donc ba talanga. Et là on a pesa bino conseil c'est comme ça. Na ebi que dans la vie, ezalaka que mibali mingi ndeti ba genre na bino bolinga ko protéger basi na bino eza mabete zaka bien mais tant ozolinga o protéger mwasi na yo to bana na yo tala peke mama Kalunga paza mama ya bana moko boye mobali ya mwasi ya mobali moko boye mama Kalunga si akolisi bana et makamnyo sur les réseaux sociaux bana mama Kalunga ba mona ngo po bango basi ba koli baza partout na ba réseaux sociaux et loko liba salote on lo ba ko sala muninga te tangu yo obebisi motema mama Kalunga koloba ke azaki to côté
Oyebi combien ezo coûté bango et écouter bana bango et quoi affecter bana bango pe mutu ngo oya lobi bongo aza fante mais aza moko ya collègue ya mama na bango côté mso aza leki ya mama na bango o azoloba ke mama na bango aza kitoko te soit disant bila ezara penza kitoko te surtout oza diaspora. Vous comprenez? Côté il faut penser aussi à tes enfants et na moi sinon à na poto et aux ala bien te et likolo nango tozo mona mingi réseau mingi ya ba comédien mingi entre vous et za mingi poison et za mingi bobo ki la kabambasu. Donc le but to eba kite ke bozaki ba problème et aujourd'hui to komi ko comprendre que bino ba comédien bino ba star na biso ce qui va vedette na biso ba toi théâtre bon comme il a poison koleka makasi et biloko musu dans la vie il faut qu'on évite yango to banga ka mutu moko te mais total ka ba engagement na ba relation na ba famille auto koma nango il faut toujours qu'on limiter poto ezalo la terre poto eza fin du monde terre poto eza moyen moko o nzamba sali o grâce au longwe place moko zalaki oye na poto et tant boyaka awawa ezalaka bien bo sala musana bino kitoko mais tant bokomi entre bino na bino ko fingana na bandeko na bino bazana Congo après esalaka bien te jalousie ko matasu makasi ba po bango ba ke poto po boke poto nde bo kanisa ke boleki bato alors que c'est pas ça. L'Europe est la finalité de la fin du monde te biso nyoso atozo va en Europe tozo mona ke bato ebele bazokufa e bazozongisa ba corona biso kaka na Congo wana ezozonga kaka na ba Congo wana et entre bino na bino déjà bon mécano eza makasi meka ko éviter moi mukie ces derniers temps na moni na linga yo mais ces derniers temps aux frères nanga na moni moi bazele sali moi ko mata moi mukie oza na droit na yo oui so nzamba zo pambola soko komi élevé pourquoi pas mais entre vous faut qu'on évite ko pesa na maloba mabe entre bino parce que bolingo eza pende sous makasite boko ya ko sabiso tende boloba ke to lingana ka mabe ezalaka tete ya atakutu na ba famille to wuti na ba camarade mibali kutu tozova na bango basi tozova na bango ba problème ezozala e bongo groupe aba du place ba vandi yo oyesa nke ba problème ezala te na ba famille ku tozo bwaka na ba maladie tozo bwaka na ba mbasu ba poison siko zo sanga ke entre nous les comédiens entre nous les artistes tozana mabete tozana bolingo non bozala kana mabe écoute comme sous makasi mais entre vous pour éviter mabe wana il faut qu'on éviter qu'on limiter ba bêtise place o ebi ke o leze mutu o bendani c'est vrai que batu musu ba commencer la batu ba mabe kaka pour rien boye étoile na yo o matilu pemba mutu soye asali yo mabe mais éviter pour batwa lo bateke moniter l'émission moko boy mama kalunga finga ki ans finga ki nanyo faut qu'on éviter ngo s'il vous plaît papa Hans s'il vous plaît notre artiste Hans no kwa bana moi conseil nga ko peso ngwana tangu yo moni mabe oyo o moni ke basimba mwasi na yo te aza madame aza légitime elle a rien à voir na ba bêtise na bino bosali mwasi ya bato aza rien à voir na ebi koma na ndaku na ondenge zalaki parce que biso basi to saka na pété tant bino mi balé na bakalunga na ba epela bobani ko sa ba pétage na réseaux sociaux ndeko mwasi na kati ya libala na asira lobela kiyo na asira silika enango étant que une femme neni ba bêtise na mine komo kotanga neni ba bêtise na mine mwana komo kotati na kati et mwasi na opaza na ba famille na ye c'est ça et mwana na biso aza mukie oaza mukie mwana na yo oa bandi vie na esika akoti na kati ya vie artistique akoti na kati ya vie ya réseaux sociaux soka eko découvrir ke bino bozo sala ba bêtise pour na makambo oyo papa o gâcher moi relation kitoko ya yo na mwana onengo zo bimisa e bongo to sepla na o makasi botika éviter papa éviter koloba lisusu te koya kosa su ba droit de réponse te oza nango posa te oza mobali tikala mobali o loba ki soko se skizaki c'est bon papa koloba lisusu te ata batu babengi yo ata ba masa ba eko epole yo koloba lisusu te tikala yo parce que lelo ba bonne na biso ne batala biso boye bakoma kotala ba ma yele makasi ba bonne ozomona bandeko balanda bino balanda pe biso ne to sala ba direct boye baza ma yele balanda kama nyonso to koya ko perdre bango na ba polémique musu ezanga tina parce que il y a des gens au balinga sous polémique te et tant bino bozo sala boye boko perdre ba fan na bino pour rien
Pour rien. Parce que fan moussou sa fan na epela. Mais tant yo en solo bi bon o leze. Alza qui peut fan na yo mais alongwe. Alongwe fan na yo. Koni sa ante ngana posa ba fan te. Parce que to koma déjà international. Parce que na yeba non. To zala kana posa na bango. Bino pe. Malgré boza ba 1 million. Bozala kana posa na bango. Parce que on ne sait jamais. Otika makamba obungela kabatu. Eloko liba salote onto bako sala muninga te. Tango boy ke ba simba mwasi na hotel. Na sepeli oza jara ba mibali oyo balinga te ba simba basi na bango. Siko biso ba oyo, biso basi to linga mibali ba protéger biso. Oui, na senti tango loba, obimisi penda kanda ke ko simba te wana mère a parlé à première dame. Et ça linga plaisir makasi. Na lobi biso linga nde mibali ba valoriser basi. Comme ça, to linga bongo. Mais siko tango valoriser mwasi yeba pe erreur e uti wapi. Siko mwana na biso ya mukie. Normalement Kalunga, ya joli Kalunga alobi teke mwana za mabe. Donc ya joli na mayele na kotimba a utiliser kaka ba parole oyo lobaki ke ya zalaka kitoko te alobi bongo bomoni teke mwana na ye akokani nanga. Donc abeti main libre. Toko ekuti ko landela ngo lisute donc ndenge ekuti yo landela nsubwe. Eza ko pesa ngo su en plein réseaux sociaux zoye ko makotuna ke tala mwana o na joli Kalunga bakokana to bakokana te. Ya joli Kalunga za mabete. Joli Kalunga za kitoko selon mobali na ye na ye moko. Déjà moi si amabe azalaka te, moi si amabe azalaka te, la femme c'est la tête. Moi si abotaka mobali, mais mobali abota moi si te. Moi si abota kamie bino ba papa o bofinga ka basi na ndao. OK, baza ba hypocrite miss balobi na ngai nazo c'est pour rien, baza ba hypocrite. Oui, baza ba hypocrite to pesa ka bango conseil te, mais à travers ce problème na bango biso to tira toujours leçon. Biso tira toujours leçon sur les kamwe continue na réseaux sociaux to na ba vie na biso. Donc, ngana na loba boy ba papa o bofinga kabasi Tala ye kuna kitoko te, tala ye kuna mabele kweya, tala ye kuna lisoko kitana se, tala ye kuna akoma papier, mwasi kitoko te. Yo mutofinga kabasi. Yeba ke mwasi mutabota ka mobali. Mwasi abota ka muninga ne mwasi, mais jamais mobali abota muntu. Mobali abota ka te. Ba papa bozalaka na respect ya ba mama. Les réseaux sociaux na moni ekiti mati ba mama ba siliki po ya nini pona départ ezalaki notre frère mutu abanda ki likambo yango kofinga mwasi lelo basi bakoma biso basi to telema to koma kolinga lisu ba bêtise te ke mobali moko atfinga mwasi to linga asute et surtout eloko wana soki ye na réseaux sociaux ndezalaka sombele suka na likambo omona mwasi na mobali bavandaka na libala. Mobali yo bofinga na mwasi eke mwasi mtazala ke mpoli mais mobali soko ozeka koya na ngona réseaux sociaux o filmer mwasi na yo o tinda ba audio o finga kaka mwasi soki ekomika na réseaux sociaux basi nyonso na ba papa o pena mitu esala ka bako balukela yo ba koma ko finga mwasi abota ka muntu mwasi abota ka mobali pende ko na biso ons azana mama alobi pe bien aye ko s'excuser alobi que ayebi ke ba mama poto to ba mama e de partout bo kota makambo bikota kotate a s'excuser ki nango déjà mais sœur na biso nde mutakangie ka na motema et ye a s'excuser ki po ye paza na bande kwa basi abota mi pe na basi mais ezaki eloko si ebimaki et mama joli Kalunga alobi ebimi mbala liboso te mbala mi ba ete mbala misalte zalaka donc éviter biloko wana. Voilà, parce que na para Kalunga, mama Kalunga za mobali na ye, mobali ne pa olinga te ba finga ye. Ba finga mwasi na ye. Mama Kalunga bana na ye ba olinga te ba finga mama na bango. To se comprendre. Olinga te ba ne ba olinga ngote. Ezape la honte. Bon mekana ko stopper biso totala bino poto seka, totala bino poto tirer ba conseil, mais ezala ya ko swana boy to lingeli bino na ngote. Et maman epela ko swana la bino na ans. Na Mike la Duchesse et comment que musika trop tolobi boye pour la respect à papa Kwedi o azambi aka aza doyen tolobi boye biso bato totala bino biso bato totala kabino biso bato to koma kolemba kotala bino na biso bato to yebi Congo to yebi ke to kufeli baoba moko akwei na lobi boye mama Kalunga na lobi boye mama epela
nalobi boye Mike la Duchesse, nalobi boye Ansel Zolo. To kwele li, biso ba oyo, to koufeli papa oyo, to yeba ki depuis notre enfance, ba papa oyo ba bersa biso, ba papa oyo ba zala na biso, oyo lelo nga na zalaka fani ya théâtre lokwa likamususu. Na lelaka théâtre bato ba vai nanga ba yebi. Depuis na zalaka mwa mke na linga théâtre. Yango ba série mo na Congo na ngana ke kota na sa théâtre. Oui, na linga théâtre musique. Na linga kango mingi. Et na lobi boye, bo respecter ata mort ya papa Kwedi. Parce que bez na bino, to ba problème na bino o eza na temps o papa Kwedi azate. Ok? Ça fait la honte. Na ete so bo linga bo kunda. Li solo ya papa te dindenga kufi, papa Kwedi ndenga kufi. To na ye bate po bo mi bimisa. Bozane lo mo bo sala na ete so eza théâtre, to nini. Pardon. To respecter papa Kwedi o to mona lisute. Parce que neti nga ba papa Kwedi ba papa o nga na linga ki mingi. Baza ba papa ya biso ya Congo o ba sali makambo ebele. Ba papa wana na génération na bango to yoka bêtise. Eli pati o azaki mwana pa na bango yaya wana to yoka na ba bêtise. Ti lelo azo rejoindre bino na ba génération na bino, na ba théâtre na bino e moko azalaka. To yoka ka yaya wana na bêtise. O yaya esengo to yoka ke na ba bêtise. Ba ya mola yi wana. Bo respecter ata vie na bango. Po biso nyonso totala bango na théâtre. Papa wana azate kazobela, mais papa azana se. Papa kufi. Bo tika s'il vous plaît. Ba fan na bino ba lembi ba osepela te. Ba na ndenga o contacter bino te o swana bino te. Yango bazo senga ngana isa bino bo tika. Ezo sala vraiment soni makasi. Ezo sala bien te. Maman epela s'il te plaît maman koleka lisusu na ba émission te. Oh diamba uso ndimi komela diamba. Diamba eza na ngwelo ko njete. Eza guna eza shwa na yo. Oh linga kabasi ba lesbienne ba lele. Eza guna eza shwa na yo. Donc to comprendre ngo déjà ondimi so po ndimite eza yo. Ko simba lisusu ansiluzolo te. Respecter pe no kwa bana, respecter pe que tant que mobali. C'est vrai que Bolobani déjà. Donc, neti ansi faut respecter Peyo. Étant que moi si, étant que grande sœur na yé, oui, pour se respecter, n'est-ce pas bien? Toke na mama Jolie Kalunga. Moi ya Jolie Kalunga, timba mtamayele. A Betty akei. A Betty akei. Matière akei. Parce que azana mutu ezo sala. Accompagne que moment oh eza moment trop sala ba guerre. Accompagne que na koko ta na ba guerre te en vrai to ebeli ya Jolie Kalunga trop na ba guerre te na ba clash te na ndenga mabete malgré que ya Jolie Kalunga na eko yoka que yé pa finga mo sa sai na sai que so ipe baza bazoba soki nini na yoka onka pa ans luzolo bokende mais eza bien te bo sai na ba jana ndeni donc eza lokola ya Jolie Kalunga ndenge pe bana no ba osepela te ansa afinga yo ndenge pe sai oaza beau frère oaza artiste na biso on se plaît que yo finga Verona e bo sala pe ba respect pe faut ezalaka te respect faut ezalaka respect sera réciproque tango yaya ozo respecter lek ya ko respecter yo bo simba basi na bango te bo simba mibali na bango te soki bo sala ba comédie faut ezala na théâtre mais soki kobi ya ba insulte ya ba injure eza sous nice te solo nango eza salité. Ngana ebite na tali Mike la Duchesse mingi te na monika ba mike. Ndenga lobi soki mela miliki. Soki mela nini wana soki ba nini wana. Biloko wana so ya ba fertilité eza biloko apamba. Eza nango ba biloko apamba botika ngo. To ebike ba so bazo finga na baloba kaka mela nani oyo. Bino tout bo ba matolo. Bino tout boza ba matolo bo debuyaka bo luka kaka bozala bien. Ba o ba na poto baza na avantage mama Kalunga pe aza na avantage parce que asala école donc aza mutu pezo sala asala déjà école e pe sabana mayele donc aza femme à respecter aza battante donc mutu na ba respect na ye donc limite faut ezala n'est-ce pas bien si ko boke ko vanisa mwana bato muke boke ko kotisa ye pour matière ya Jolie Kalunga bambi ya Betty allez mbala moko kilibite komi afingi mwana mabe. Esika nini alobi ke mwano aza mabe. Esika nini alobi ke mwano aza mabe. Est-ce que mwana biso wana la belle wana quand elle parle français elle est toute mignonne. Elle est vraiment mignonne la petite. Bomo continue na bêtise de bino na ndeni.
Soka cocaïne na joli kalunga, cocaïne na joli kalunga eza mabete. Oui. Mais ce qu'il y a joli à bêtir, on a version si que papa n'a pas finga nga mabe, mutunya soit au finga nga mabe, moi na yé à coco canana joli kalunga. Et ça peut matière. Déjà ya kalunga, José kalunga lobi que les beaux zalaka binono so bana mike mingi, tant to zalaka bana mike, mutazaka kitoko zalaka te. Wana eza entre bino, alors bien on a batunyo sauté. Po batumisu bazalaka kitoko bazaka pe kitoko. Mabe ya mutu e mona la kakaka na bato ba finga kaye. Mais au mona mutu obi bo finga mabe azala mwasi, azala mobali. Donc to finga na aka po eza bakande elongi mabe. Mais elongi mabe no zo finga azala mobali na ye, azala mwasi na ye. Voilà la famille. Toi e baka ko zala ba limite et tant oza moment oza bino ba artiste, bozana mutu o beaucoup feli. Bon respecter nos morts à papa na biso, papa ko dio aza baoba. Après babilo on a bino. Donc quoi boli ba bêtise, bon on continue les sous total. Mais la vôtre ayeka ka kolobaka, il faut arrêter tout ça. C'est pas bien. Les nicité. Botika bana na makamna bino, botika basi na makamna bango, botika pe okocha na mibali na bino. Siko neti makambo onde komi niveau boy. Siko eza pena poison déjà ezo bongama déjà. Poison déjà na ba taki déjà bani ko bonga makalate. Po bino to komi ko banga bino. To komi ko banga bino. Kala mingi toto zela nini. Babeti sous moi comme ça si calculer tirer. Donc voilà, balobi soki azo silika c'est que a confirmé que Kalunga aza vraiment mabe. Ansa ko confirmer que Kalunga aza mabe. Mais Kalunga wana o aza mabe. Aza na ndako libala. Aza mobali na sûr. Aza mobali ba vanda kazana bana na ba okolisa. Est-ce mobali wana mona Kalunga lelo? Babi ke mobala Kalunga na Kalunga babanda kala. Nenge babanda kala wana c'est que Kalunga zaka mabe makasi mais mobali alingaka ka bongo. Est-ce mobali ko yebisa mwasi ko za mabe? Tozo mona basi ya maboma, o to benga bato maboma na balabala. Mibali ka wana ya mbongo, mibala bien, nde bazo bima na bango. Est-ce mobali yo peno ko finga mwasi talelo ni mabe tala mabe. Déjà mobile sozo finga mwasi mabe. Yana sens te. Ke yana sens te. Mobile ko finga mwasi te. Atana kata mabala, atana ba couple to boy. To boy na biso ba jure ba insulte wana. Basi wana elobi wana ko finga basu basi alelo te. Yango moni na ba mama msusu ba telemi bazo finga o ansi boye. Botika yango. Ezala ngo kitoko te. Love you, Noëlla Micholas. Voilà. Donc, la famille Tosuki wana. Siko eloko na bakisa su mukie. Toboyi bole kana be mission. Ngao kata bole kite. Ata boyo kite. Essentiel kaka. La famille de Miss va comprendre que Miss Nabiso, étant que yepe fan ya batu wana bamba boke. Nazalaka pe fan na bango, natalaka bango, na sepe na ngote yango na eko bakisa ke ba papa botika ko finga ba mama botika ko finga ba papa, muna mtaza na respect. So limba finga mwana note ko finga mutute. Botika pe ko kocha ka basi na bana na kata ba bêtise na bino. Ata na ba couple, mwasi na mobile boko swa na bino, bozi bokoti si bana. Donc congolais to vivaka différent. Balobi na OK, congolais na ndaku mama na papa bazo swana, o mona bakoti si na bana. Moi, si na mobile basali divorce, au moins papa alobisa soubana te. Sandra Christina, bonsoir. Papa la maman baswana nanda. Papa kenda divorce, maman bengani papa to papa kangi biloka ke. Au moins papa alobisa sou mama te. A koti sa tina bana, ba rentrer o ya classe boy. Ba papa mi ba pesi na bango lo côté parce que ni congolais pona ye, tanga azo swana, azo kota maman na ba mama na bino. Ya mama na yo, ya papa na yo. Bo swana bino na bino. Bo kokanate. Oui, moi aussi je t'aime de mon cœur, Laura Sueti Bibi. Donc, boto soit na biso na biso. Ata na ba réseaux sociaux, ata na vie normale, na ba master, na ba mibali. So to soit il faut to soit na entre biso na biso. Bo simba ka bandeko na biso te. So ko zo kokate, c'est que olembi o tikalinga na gagner.
Mais ton bon aussi babasi à batu pour que moi si on a bêti quand on a simi moi si à ans à rozongelanga si on a simi mobile kalunga rozongelanga on les esprits moukié ba soit na bongote bo si ça na bino bo lema na bino c'est pas gentil, c'est pas respect. Voilà la famille malgré nyoso wana na bulinga kaka na zala congolaise de père et de mère parce que les na ba congolais ils sont nulle part ailleurs. Toza extraordinaire. Tout le monde a makamna ba ndenge mususu. Na yesi ko pas sort na biso. Miss Mobali ya zoba pe azalaka te. Alors epela a respecter as parce que aza mobali. Tolobi ango. Epela pour respecter mibali o za kola ans aza mobali azoba te mobali a mwana mukiete. Pour ceux qui ont remarqué que la famille est au kola, dès qu'il a biso mobali, tu vois comme des kola, comme des kolinga basi. Oza na respect na yé, parce que mobali ataza muke, aza papa, aza mobali, to respecta bango baza ba noko bana. Donc toza na posa respect zalaka réciproque. Na lobi na basi na mibali ba se respecter. Ata na ba couple, maman respecter papa, papa respecter maman. Yangonde c'est de ça qu'il s'agit. Parce que bamba sou ezozela batu kalate. Et to boy na biso to ko asa zwimbasu. To boy na biso to ko Mike la duchesse a zwimbasu. To boy to ko duchesse akendaki aliaki pa batu moko boy libu mwe vimbi. To boy yo mama kalunga lekaki place boye poison. Oh epela lekaki place moko bobambi embasu. Bo swani déjà to koti yango to lobby et sili. Muta gagné azate. Bo perdre nde mais bo Maman Yasikeye Stanley News TV. Stanley News TV. Abo Kutande live show. Culture générale et poids. Politique ya mboka. Maman.